Bolandaki lolenge na lakisa kibino ba minduki oyo ya Moïse Katumbi bakangi na mboka oyo Katanga. Cache d'armes oyo za na kati na ville ya Kinshasa. Na ville ya Kinshasa ya des rebelles. Bakoti na nzela ya Mwanda, bakoti na nzela Lubumbashi, bakitiki sasa basusu bakoti na aéroport international de Njili. Bande konanga peuple congolais, il y a des Rwandais touti na ville ya Kinshasa, baye na ba visa volant. Visa volant elingi koloba nini? Ba communauté ya EAC, ba très cher président balingara bisote, bayaki na Afdel mbala liboso. To bengani bango, baye, baye ba kita na aéroport a matéa di to tom to boaki ba tonne essence, ba kiti na kitona. Alors, si koyo baling ba kota na Kinshasa, ba zambien mercenaire, baza ba rebelle, ba mercenaire, baza na futuka, baza na kachobwe, ba rebelle ba na Kinshasa. Mais na moni mouyaya alobeli angote, na moni Mutamba avandi kimia. Mutamba babete na kyo maboko na ba kongole naif. Me biso ba kongole éclairé to yeba ki te ozali osali ali populisme. Lelo Mutamba ozo kokalisusu te okomina problème na procureur près de la cour de cassation. Mutamba ozo kita se ko kita oza mwana linga osala musala ndenge elongo bani. Na yeko ebisa peuple congolais toza la vigilant. Na komini ya Gombe, na komini ya Ngaliema, boza la vigilant. Soko moni batu, sispe na mama pangu, ba mituka ya minene, lokola ba kontener, ba kangi ezo kota na lopangu, bo sinyale na lombangu la police, pe na ba service na biso. Ba ndeko mousous na demia pa osala musala malamu. Mais mosusu basombi bango bande ko mosusu na aner ko bana na Justin Izum basomba ye yo moko lobi na na peuple congolais ke motoza sima ya nanga se Joseph Kabila bongo ba disciple na ye ba bongo na kaka na poisa ba ko bongo na poisa te eloko tozo boya le pire bola muki na tongo boye makambo komi na maboka batu wana ba cash d'armes na ville ya Kinshasa Monsieur Mutamba au lobela ki église de réveil au pesa ki ba condition ba tu ba betele maboko mais prêtre catholique za na Lubumbashi alobi soki bokangi Katumbi guerre civile contre banani eza contre baluba les katange na baluba ndenge za ki na 92 o inquiété yete o vandikimia ndenge ba boyo bimisa ba prisonnier na kuna na kolezi osiliki ndengo bimisa ki ba prisonnier na Kinshasa avec des criminels président cour de cassation le biamo ba criminel obimisa ki bango ezala ki procédure te Oliko respecte bande ko mususu te ozo kende mabe na lobaki bo kende na SK supermarché wana elaxi sifa Kabila bo kende na SK bande ko nanga ya renseignement bo kende na bakin marché baye na ba passeport kenyan baye na ba passeport somalien bakoti na aéroport ya Njili basusu bakoti na aéroport ya Luano La nouvelle infiltration, c'est bako le kananzela ya visa volant. Bako ya nanjili, bakiti. Bazwi siko visa sur place, bakoti na mboka. Boko la mukana Kinshasa, boye un de ces quatre matins, boka mwe, babotoli ville ya Kinshasa. Po, e komi danger, ba infiltré bako bakisa malisusu, to bate la mboka. Botika décision, lingo bima na janvier. Popolipon. Bokota na bapale, ba diaspora, bokota na bapale, ba combattants, bokota na bapale, ba congolais, au sein monde entier, na 5 continents, mokili mobimba, bo s'abonner na Congo Dialogue, info ya sûr. Eh, kopesa ma solo, dialogue esengi boyokani, dialogue esengi bolingani, dialogue esengi to sangana, biso nyonso ba congolais, toza na monde entier, to s'abonner na Congo Dialogue, info. Et si gani ni boko mona mona mo si oye na idéologie. Bonjour, bonsoir na peuple congolais. Wapino sentinelle ya RDC. Molobeli amboka prophète messager MB Élysée. Lolenge na lobaka mikolo inso pour l'amour de l'Afrique, je ne m'éteirai point. Et pour l'amour de ma patrie, la RDC, je n'aurai point de repos jusqu'à ce que la liberté totale apparaisse comme l'aurore. Naïe, tout solo le peuple congolais,
bolandaki lolenge na lakisaki bino ba minduki oyo ya Moïse Katumbi bakangi na mboka oyo Katanga. Me na moni muyaya alobeli angote, na moni oyo akendaki na Kolwezi pwa bimisaba prisonnier esimbite Mutamba avandikimia. Mutamba babete na kyo maboko na ba Kongole naif. Me biso ba Kongole eklere to eba kye te ozali oyo sa yali populisme. Lelo Mutamba ozo kokalisusu te okomina probleme na procureur près de la cour de cassation. Okendaki na Kolwezi ba ebisi okuna na mobateli baboloko kuna na ba, na parquet yo za chef na bisote moto aza na makoki pe ndingisa pe mpifo ya kopesa nga ordre ce procureur près de la cour de cassation ozongi mbangu obandi koluka bras de fer la procureur près de la cour de cassation Mutamba ozo kita se ko kita oza mwana linga osala musala ndenge elongo bani peuple congolais wana ezalaika ka introduction totala nanu oyeza ya, ya motuya ezali likambo ya ba infiltré bakoti na mboka cache d'armes oyeza na kati na ville ya Kinshasa na ville ya Kinshasa ya des rebelles bakoti na nzela ya Mwanda bakoti na nzela ya Lubumbashi bakiti kisasa basusu bakoti na aéroport international de Njili na kokoma toke nenanu na yeko ebisa peuple congolais toza na vigilant bande konanga na Kinshasa ba congolais obaza na Kinshasa na komini ya Gombe na komini ya Ngaliema boza la vigilant soko moni batu suspect na mama pangu ba mituka ya minene lokola ba container ba kangi ezo kota na lopangu bo signale na lombangu la police pe na ba service na biso nga eloko na somo na mabe bande ko mususu na demia pa osala musala malamu me mosusu basombi bango bande ko mususu na aner ko bana na Justin Izum basomba ye azalaki adjoint ya Kalev pendant 10 ans yango na kosenga na mokonzi ya mboka baye basala na Joseph Kabila bakoko za la pene na yote yo moko lobi na, na peuple congolais ke moto za sima ya nanga se Joseph Kabila bongo ba disciple na ye ba bongo na kaka na poisa bako bongo na na poisa te bande konanga peuple congolais il y a des Rwandais touti na ville ya Kinshasa ba ye na ba visa volant na ko limbola yango ba Rwande touti na ville ya Kinshasa ba ye na ba visa volant na ko limbola visa volant elingi koloba nini ba communauté ya EAC ba très cher président balingaka bisote l'actuel président ya Kenya alingaka yote azo pesa na ba Rwande touti ba passeport kenyen ba yokani na ba Somali bazo pesa ba Rwande touti ba passeport kenyen na sali parenthèse tango armé kenyen ekotaki 90% ya ba soldats wana bazalaki ba Rwande touti c'est difficile de discerner pour nous les bantou oyazali kenyen oyazali Rwande touti et ça très difficile. Alors, na senga ki na mokonza mboka ko décrété état d'urgence na ville ya Kinshasa pe na ville ya Lubumbashi. Et loko tozo boya le pire, bolamuki na tongo boye makambo komi na maboka batwana. Bayaki na afdel mbala liboso. Fo bande ko baye ba histoire, to bengani bango na 98 j'étais na demi ap. Ba ye na matadi to che ba na ina na demi ap to ye na mboko na ba Kongo to za ina matadi
baye ba kita na aéroport amatia di to bwa ki ba tonne essence ba kiti na kitona. Alors siko yo ba lingba kota na Kinshasa. Ezali ko sala malamute. Na ba service na denonsa ki service ya demiap. Na denonse Justin Izoum mokonzi ya demiap. Na moni mutu moko te na présidence. Bika mna zolo bayango. Na moni mutu moko te na présidence atindi batu ba benganga. Ke Justin Izoum asala kamalamo. General Ndayuel asala kamalamo. Na moni mutu moko te. Na ebi sika na zoko. Mais ba cache d'armes na na ville ya Kinshasa. Na kobo ya kuna kolo bangwa te. Ndenge na lobaki likambo ya futuka. Ba Zambien mercenaire baza ba rebelle ba mercenaire baza na futuka baza na kachobwe Moïse Katumbi akimisi bango. Moïse Katumbi akimi akene États-Unis lelo eza mokolo ya lundi le 14 Moïse Katumbi se trouve à Bruxelles. Oh yes, Moïse Katumbi se trouve à Bruxelles na ba manifestation na bango na Frank Diongo, Jean-Claude Vuemba na bandeko mosusu. Baza goutte d'eau dans l'océan. Alors, na fongoli sous parenthèse, Monsieur Moutamba, au lobe la kibe église de réveil, au pesa kibe condition, batu ba bete le maboko, mais prêtre catholique aza na Lubumbashi, a lobi soki, bokangi Katumbi, guerre civile, contre banani, eza contre Baluba, le katange na Baluba, nenge zaki na 92, o inquiété yete, o vandi kimia, ndenge ba boyo bimisa ba prisonnier na kuna na kolwezi osiliki oyeza parenthèse ndengo bimisa ki ba prisonnier na Kinshasa avec des criminels président cour de cassation le biamo ba criminel obimisa ki bango ezala ki procédure te oliko respecter ba ndeko mususu te mais na koye biso boye il est vivant Kengo Adondo procureur général de la république. Tango monsieur ministre de la justice Mampuya Tchaki Mutuma Kasi Kengo Adondo procureur général de la République na Tango Zaïre akaraka ministre de la justice Mampuya et procureur ya cour de cassation na makoku pesa meli ya kokanga yo ozokende mabe na zongi na makambo ya Mutuya ba rebel bana Kinshasa wana mtakotsi bango Joseph Kabila na lobaki bo kende na SK supermarché wana elaxi sifa Kabila boke na eska bande konanga ya renseignement boke nde na bakin marché bisika msu bazali na kotanga bisika te to solo la entre biso na bino boko to solo la yango esika batu bazali baye na ba passeport kenyan baye na ba passeport somalien bana kisasa bakoti na aéroport ya Njili basusu bakoti na aéroport ya Luano. Alors nga na ye ko senga na DG ya DGM Roland Kachantale ko livre lisusu ba visa volonté tika bambasadi na biso oyeza na li bambasadi na biso ba paya ba kenda kakuna bazwa visa baya na mboka na epi kwe sape mokonza mboka la nouvelle infiltration se bako le kananzela ya visa volant pona ba kongolo ba yebite étranger azan Afrique du Sud a komeli DGM a fouti $800 pona visa volant ba tindeli na email lo kasa ya visa volant ya papier ya monene nazanga ngona boy ko lakisa akena aéroport na passeport na ena papier wana a voyager ta a komi na immigration na Njili bazwi visa ba cheli na passeport. Voilà monsieur le président nouvelle infiltration ya ba Rwandais tuti bazo ya na ba passeport ya Kenya bazo ya na ba passeport ya Somalie. Monsieur Roland Dalo, plutôt Monsieur Roland Kachantale, Mounokweza Akadibakute, Yondoro Kamba, DGM. La République est en guerre.
mboka eza na guerre ke tozana 60 ambassades RDC na 2025 na janvier ba ambassade na biso pe sa kasusu visate ba visa e ba na kouta na DGM atayo moko monsieur Rola ka Chantale eko simba te na bokota na ba detay. Alors lelo ba rwande touti monsieur Rola ka Chantale, monsieur le président, ministre des affaires étrangères, ministre de la défense, ministre de l'intérieur, ba rwande bazana ba passeport ba pesi bango na ke na ba ma président ya Kenya bazana passeport ya ba kenyan bana ba passeport ya ba somalien pesi bango ba passeport ba somalien ba ko na njili ba kiti ba juste go visa sur place ba koti na mboka bokola mukana kisasa boye 1 de ces 4 matin bokamwe ba botoli ville ya Kinshasa yango ne ko senga na monsieur Rola ka Chantale yonde ozali DG ya DGM direction générale de migration ko livrer lisusute ba visa volant po e komi danger ba infiltrer ba okoma lisusu mingi na ye na boboto nyonso koyebisa yo ba infiltrer ba kobakisa malisusu pe na kosenga na SNS botuna na DGM bato ba yaki na ba visa volant na ba kenyan ba somalien bazal bisika nini SNS bosala ba investigation na boko loba demiap na boko loba aner po ba traître ba zebele bosala investigation bo landela bato ba kota kina ki na Kinshasa ba pesa ki bango visa na sur place ba yaki na ba visa volant bo landela bato wana bango nde ba mercenaire bango nde ba rebelle. Alors, ce qui monsieur Rola ka Chantale oyeba kite siko oza informé que l'ambassade nyonso bakata likambu ya ba ko livrer ba passeport na janvier ezala kaka na DGM. Écoutez, nous avons ici Afrique Congo zona 29 ambassades, na Amérique 5 ambassades, na Asie 9 ambassades, na Europe 17 ambassades, au total 60 ambassades à travers le monde Congo. Et tous ces 60 ambassades ba pesa ka susu bato ba visate po ba ya na mboka na biso eko makaka ba likaka na DGM pesa ka bato ba visa volant et infiltration ça makase monsieur Rola Dalo et plutôt au combo nezo ka makaka ndenge mona na monsieur Rola ka Chantale munoko e beta ka libaku monsieur Rola ka Chantale to wela eloko to bengi ko bate la mboka to bate la mboka botika decision lingobi mana janvier ke bambasadi nyonso ba pesa ka chose ba visite kaka DGM te na ye na boboto na yebi ndenge bobebana kina ndeko Gilbert Kankonde ezala dikola ba visa volant na makamususu na yebi parapluie na yo na présidence na yebi na lobeli izum muta lobite na présidence na lobeli général Ndaiwel muta lobite na présidence oza intouchable na Congo selon yo mais pour ngai pour la mou du Congo je ne m'intéresse pas na kimisi Moïse Katumbi na bimisi ba vérité mais suko na zo lobelo tant que ndeko na zo lobelo na boboto soki ba visa volant botiki ngala kwaze maboko mais soki ba visa bandi ko pesama monsieur Rola ka Chantale ezala malamute et monsieur le président ozali garant ya bon fonctionnement et institution monsieur le président mutu moko te na présidence aya ote tika ye Rola tika Rola non tika ye omoni monsieur le président nana minga ko lobate battre le pouvoir na yo, battre le pouvoir ya peuple. Oyé na société ba société belé, boyoka nsa te. Tuku
na ba foyer nene moko papa na maman dialogue ça te et comme alobi moi na bimi fasé a kiminda ku moi na komi na balabala moi na kola na wenze pour nini dialogue ça te na ba foyer bokoni lelo mindele basangana ki basali ero bon komi makasi pour na dialogue dialogue de sali dollar lelo de sala makasi dialogue de sali lelo livre sterling de sala makasi. Il y a un moment où le dialogue est nécessaire, la vie n'a pas de vie. Dans tout ça, le dialogue est unitaire. Tcha tchiki tcha, Congo dialogue, Congo dialogue, Congo dialogue. Nous sommes abonnés, nous sommes sur le Congo dialogue, c'est YouTube.